bonsoir bisika nyonso boza kolanda biso na kati ya bandako na bino. Toye lisusu liboso na bino na journée ya lelo pona ko komisa nzambe epi pona kosolola na oyo etali enseignement na biso tolobelaki yango malamu. Enseignement na biso ya lelo tozali kokende na oyo etali la prière. Liboso na nyonso tozali kopesa bandeko nyonso mbote partout bino bazali. Tozali kokende kobondela nzambe. Tokobondela nzambe na biso et bo signaler biso ceux qui sont na biso eza malamu. Ceux qui sont na biso eza malamu. Ceux qui sont eza malamu boyebisi biso sont eza malamu. Voilà. Merci beaucoup, bien-aimés dans le Seigneur. Bosali biso signe. Voilà. Ceux qui sont penza eza malamu bosali biso signe. Parce que tous en a besoin et bolanda biso na bokebi nyonso. Ceux qui sont eza malamu. Voilà, c'est-à-dire que son abisso ezali très bien. Tozali ko parler lelo na oyo etali prière. Pourquoi toza ko parler sur la prière? Je pense bien que la prière par définition, selon définition ya prière, toyoka ba définition ebele na oyo etali prière. Alors, na mokuse tolini kolobaka que prière ezali masolo to conversation to dialogue oyo moto azali na yango elongo na nzambe na ye. Donc prière ezali dialogue oyo moto azana yango na nzambe na ye. Alors yango to bengi prière. Donc c'est-à-dire que tango tolobaka na batango ebele na kei prière na lingi na sala prière. Bien-aimé dans le Seigneur, peut-être eza juste comme nani mo wana nde eza kotungisa ko déranger bande ko ebele po bayeba prière au juste ezali eloko nini. Prière ezali eloko ya motuya parce que prière nde masolo, prière nde mama na likambo, prière nde vi mobimba. Moto yo abongoli motema na ye ayambi Jésus-Christ c'est comme Seigneur et Sauveur ya vi na ye. Musala na ye nini? Musala na ye asololaka na mutu oyo na papa to kolo musala oyo ye azui. Donc bazala na contact direct masolo et kuna nde bakobanda koyebisa ye akoki kosala nini, eloko nini ebongi asala, eloko nini ebongi asala te. Ezali très important pour nga na yo to comprendre que nini ebongi tozala na otosala. Alors, pona kosala eloko nyonso ebongi tosala ngo na nzela ya Nzambe. Vraiment na nzela ya Nzambe nde ebongi tosala makambo oyo. Mais sikoyo awa toyebi ke bien-aimé dans le Seigneur, tozali na moment oyo ce qui va yebisi moto prière bien prière yango elekaki mulai. Alors prière elekaki mulai comment? Ah, prière elekaki mulai. Prière elekaki mulai pona nini? Parce que ndenge tozawana baza komema ba prière ya milai ezali juste parce que toyebite importance ya prière. Peut-être yangwana ezali mo prière ndeza ko déranger biso. Ce qui mot prière ezali ko déranger biso te, tokei na ndenge ya normal eza masolo. Ce qui premier ministre a biso ke na koyamba yo tokokutana okosala tokosolola na yo masolo ekozala 5 minutes. Donc okobongisa makambo bobele ya o eza important pour
pona kosolola na ye parce que c'est l'unique occasion oyo epesameli pona tuna na yo. Peut-être ba enseigner biso problème ya prière mabe. Ba enseigner biso mabe yango na toza kokoka ko capter te prière ezalaka nini. Or ce qui te comprendre importance ya prière, muto akolinga tout d'abord mingi kozala na kati ya prière parce que nde masolo ya yo na Nzambe. Et puis prière wana ebongi ezala automatique, eza masolo ya mikolo na mikolo. Je sais pas ce qui attend mutu oyo bino bo solo la kanaye mikolo nyonso oko kene ko bana ko solo la kaka li solo moko chaque jour. Omoni. Donc to memi prière parce que tu comprendre te. Prière ezali vie mobimba. Prière ezali na avancement na kati ya vie na yo ndenge yo za ko se comporter na Nzambe na yo. Ndenge oza ko se comporter na Nzambe na yo, ndenge ba problème oza na yango, olingi pe o partager yango, olingi pe à tout moment oza na problème, pas seulement problème. Makambo susu ezaki nalingi vraiment nazwa information boy. Tala basi ba fongoli porte pona koloba ete yo okoki même kosenga okei olobi ke papa to solola. Parce que to pesi aspect ya prière pona ko prier, il faut ozaka na église. Pona ko prier, il faut nazalaka kanandako. Il faut kana fukama, il faut kana sala boy. Non, pas nécessairement. Awa tolingi ko fongola, tolobe la prière na ndenge ya solo. Soki tolingi ko lobe la prière na ndenge ya solo, tokoloba na lolenge nini? Tokoloba ke ezaka kama solo te ke toza ko solola nini? Ebongi kana zala na ndaku, ebongi kana zala na église, ebongi kaka. Non, à tout moment. Parce que na moment oyo, touti ko tangisa ba partu ebele ya vie chrétienne. Par exemple, tolobi ke Apocalypse chapitre 3 verset 20 telobi naza kobeta porte pona kota na so oya kofongola na kokota na vanda na kati ya motema na ye. C'est-à-dire que prière ezali masolo moko eza permanent. Masolo permanent mais masolo wana ezali kokatana tango nini ezali kokatana ezali selon ndenge yoza kotambola. C'est là où tolobela ki problème ya pardon. Que pardon est comme important pour nanini parce que ce qui m'a solo est katani likolo ya masumu donc moyen to solo la na Nzambe e kozali sute donc na okoma na makambo ebele oyo e kozala privé na vie na ngai donc na kati ya vie na ngai na kozala na makambo ebele oyo ekobanda kosalema te mpo na nini parce que Nzambe na ngai toza kosolola na ye sute tosi tobebani tozwi kaka exemple na se ya moi. Natango boza bien te na mutu, boza bobebani na mutu, boko solo aisu te masolo ekatani. Donc masolo na ekatani mwen osenga ekute kozala te. Avant que bozonga ebongina no bosenga nano pardon. Ezali pratique, bien aimé dans le Seigneur. Même na se ya moi, ezali pratique. Tozomona yango na se ya moi. Batona basolo la kate pona nini? Parce que babebana. Bien aimé, ceux qui peut obebani na Nzambe moyen kosolola na ye ezalité moyen posenga ye loko ezalité memema ezala papa memema ezala camarade na yo memema ezala batoto zana bango na se ya moi moyen osolola na bango ekozala te. Pourquoi? Parce que boza ya kobebana mais ceux qui lelo boza ya kobebana na mutu te en tout cas ils ont la facilité mais eloko toujours à liboso ezala boni boza bien bolamuki bien boza bien tala bien aimé ngana zana problème moi problème songolo na zana yango voilà vraiment nazana besoin peut-être osunganga na ndamwa misolo parce que na kozongi c'est dans les cas où en tout cas bozana relation moko oeza malam parce que peut-être tomeki comme même enseignement na biso sur la prière lokola eloko mosusu lokola corvée c'est-à-dire lokola punition parce que les lots prière eza komona na lokole comme punition. Pourquoi? Parce que et comme il a problème ya nini il faut na kene ba jeune lisusu omona batu bakoti jeune akokipe ko sala jeune wana te petit na ndenge kati jeune wana omoni ke et comme problème et comme lokola ezali tabou prière et comme lokola tabou prière et comme lokola tant ba yebisa batu toza na prière na 20h
Donc en tout cas tokokota en conversation, tokokota to solana na nzambe, na kokene na consulter na nzambe, po naza na situation moko bonali na solola na ye, en tout cas naza na besoin ya moi réponse rapide. Donc tokomi sa prière lokola corvée, tokomi sa prière lokola punition te. Parce que prière est comme une ampleur moko ya punition. To prière est ampleur moko ya kokende kolela. Prière est comme kaka moment moko ya kokende kosenga. Prière est comme bien-aimé dans le Seigneur. Omoni mutu mususu ki ozana ye bien. Ato sengi eta ko kabela yo. A opesa yo. Azane loko ya bien. Ah, en tout cas na kena musala bon lokola to solo na mutu tel bien. Na koyebi sepe li solo pe na ko kabela yo. Ete kuna bakiti si biloko moko baoteka na prix moko ya bien. Lokola boza en bon terme na mutu wana. Akomemela yo meme ba coopération meme musala meme nini. Awa naza kolobela toujours na kati ya définition oyo tolobaka. Prière est un dialogue. Dialogue ya ndenge nini bien-aimé dans le Seigneur. Donc prière ezali vie mobimba ya chrétien papa na maman ndenge papa to maman nanda kwa linga kosolola tango nyonso na bana na ye. Azana besoin ayoka bango. Comment est-ce que yo bakeli yo na nzambe? Mais okovana na mutu na ekelamu moko boye na téléphone ovani na ye 1 heure 2 heures du temps oza koyoka ye. Tandis que ovanda na muto ya keli yo papa na yo oya kola kiso ba secret et puis ba secret ebele mutu soki okomi na intimité na ye bosolo la kapenza bien. Et puis, vous pensez na kaba solution bien aimé dans le Seigneur. Même moyen que vous bombele makambo e kozalate. Parce que vous allez être bien. Parce que vous allez être bien. Mais du fait que tu solo la kato s'approche kato zana intimité na nzambe te. Yangwana to koma komona ke non nzambe azala lokola étranger. Et pas na biso. Tokoya ko solo la ne mukolo nini. Mukolo tokoya ko solo ne na église. Ah, ye to kutane ka kuna to solola na ye. Puis okomona ke tozo solola ne pe na église to ya ki toza concentré te. Makanisi na biso ezali ailleurs. Bien aimé, ces choses, ce n'est pas seulement que ba citer biso ba verset parce que yo ba enseignement combien de fois. Mais vie chrétienne eza kokola parce que ba benyango la vie chrétienne. Vie chrétienne elingi koloba ete ezali eloko naza ko vivre kola mukandenge tolaka que voilà na koma na programme ya musala na kola muka na kola l'avant na respecter batana nga ya pongi po lobi na koke na musala e vi na nga ya ngwana parce que so na ke na musala te na kofuta mapete moyena lia ekozala pete omoni c'est-à-dire que ezali vie mobimba mais je ne sais pas yo ndenge ozali est-ce que eza vie na yo c'est ça le problème, il y a un problème, il y a prière. Omoni atabana ceux qui tokomi na ndako, toliko bonde lo moni bana nyoso ba kimi parce que ba expliquer biso prière bien te. Prière ezali nini, ba expliquer biso ngo bien te. Or mutu akoki ko bonde la kaka tango ba lobi ete o prière sikoyo, prière est comme prière ya famille. Tala nano omona ke bato yo baza oui tokoki ko sala. Prière ya famille. Tokoki kosenga tobino to sala projet moko boye na kati ya famille mais tokosala ngo d'un commun accord tokokutana biso nyonso tokozala munoko moko toyebisa ngo papa ezaka ndenge moko na kati ya famille bana bazalaki quelque part balobi ete lelo na pokwa oyo toza na besoin ya kosolola na papa na biso tokoyebise boye bakoki pe koloba ke na groupe na wana babibo porte-parole ezayo moi liboso bison tozala présent mais to kene koyebisa papa toza na situation boye na kati ya ndako amekana no ko arranger situation wana. Voilà bien aimé dans le Seigneur eloko bazako senga to eloko bazako lakisa na o etali prière parce que pendant ba temps ebele na eko comprendre que ba chrétien biso ba chrétien to comprendre na biso notion ya prière te. Et notion ya prière pour natina na biso ezali notion moko ekomi tabou eza notion moko oyo donc tokomi komona ke kalelo ndenge na oloba ke na kote ya lelo
nako parler lelo. Oyebi ke bandeko bazolo ba lelo lisusu na 20h awa. Donc tata wana azozela biso na 20h. Donc même pour nako enseigner et comment passer. Donc bango moko na anglais comment ba binga boring. Donc biloko na is that boring makasi. Mais toyebi te que ça fait partie de notre vie. Vie na biso ezali attaché na prière. C'est-à-dire que vie na biso ezali attaché na relation personnelle intime na Nzambe o aza papa na biso. Parce que pourquoi? Parce que tous les secrets à vie na biso na batan o etikali na se amo ye muto ayebi. Donc na kozala na plus d'intérêt ya kosolola kana ye permanent pona yeba nini ekoki koyelanga lelo to nini ekoki koyelanga lobi. C'est ça aussi le problème o toko zala na yango na o etali prière na kati ya bomo na biso. Donc c'est très important que lelo to comprendre que notre vie de prière, vie na biso ya prière et bongi échanger par rapport na nini? Par rapport na ndenge tozali ko se comporter. Comportement na biso et koki kolakisa aussi vie na biso ya prière. Voilà. Donc ceux qui to komi na vie à prière o ezali intense. Vie na biso ya prière o ezali intense. Et kozala eloko ya malamu po na tina na bomo na biso. Pourquoi? Parce que mutu oyo azali ko solola na yo mingi akomi na intimité mingi akoyeba yo bien yo pe koyeba epe bien et puis ekokoma na facilité na makambo mususu ezaka difficile. Omoni batu mususu topesaka bango confiance te parce que toyebi bango bien te. Moyen o solola ne ba secret ezali te. Oyebi comment koki ko réagir te. Même na Nzambe, Nzamba yebi ke moyen confier yo ba masolo ebele ezali te. Moyen confier yo ba secret ebele ezali te. Pourquoi? Parce que ozana kati ya intimité na yete. Tu ne te donnes pas le temps ya kozala kana ye o solola kana ye à tout moment. Voilà, mais tant toujours à la prière, qu'est-ce que c'est la prière? Oh non, la prière, c'est un dialogue entre un chrétien. Bon, c'est un dialogue. Bien-aimé dans le Seigneur, prière ezali vi mobimba, masolo mobimba, ya vi na yo. Ndenge oza kokola, ndenge oza koko avancer, et koza la masolo ya bien, et koza ba difficulté, et koza la ba problème oyo koki ko exposer pa ya papa na yo. C'est ce que nous disons que la prière ezali vie, prière ezali vie. Oyo okoti na yango en alliance na papa na yo. Donc ezaka na église te ezaka kawapi te, mais lokola papa aye ko s'installer na kati ya motema na yo. Avani na kati ya motema na yo, na kati ya bomo na yo. Totala ki yango na ba enseignement o elekaki liboso. Avani na kati ya motema na ngai. Na kozela te na kende muto ayebisanga sikoyo. Ale banda ko senga sikoyo epa ya papa na yo. Nazolinga nazwa yango ekoma une réalité. Et que enseignement sur la prière est comme une réalité, est comme vie, est comme un mode de vie oyo tokomene. Ezalate ke mutu moko aye, bon balobi ke to bana sikoyo. Babani koyebisa yo lokola mwana maternel. Senga pardon. Allez, obani ko senga pardon. Allez, senga makila. Obani ko senga makila. Allez, bana ko la prière autorité. Obani ko la prière autorité. Bien-aimé, toza na école gardienne. Bien-aimé, toza na école primaire. Bien-aimé, pourquoi? Parce que tu comprendre te porter à prière. Normalement, la prière ezali eza intimité. Ya masolo, ya mutuna nzambe na ye. Na tango mutu a comprendre que la prière ce n'est pas eza récitation te. Prière ezali eloko moko te tokobanda kosala yango na fil indien te. Te. Prière ici ezali masolo ya motema na ngai. Eza masolo secrète ya motema na ngai. Ngai na papa na ngai. Pe ezali ko nécessité kaka te ke prière wana il faut tozala kaka ebele. Po eza masolo na ngai bien-aimé. Eloko nini na koki kosala na batu ensemble peut-être na batu.
babi lelo eza mukolo to adorer papa na biso par exemple. Là on vient mutu na mutu aza koloba nini papa asaleli ye baza ko adorer papa na bango. Eza lokola bana bavani na kati ya ndako na pokwa moko papa na bango bandi avani na kiti alobi en tout cas lelo tozolo ba bolamu ya papa na biso. En tout cas, papa, merci parce que au pesinga ba minerval, ba opportunité, na sisi ba classe nangai. En tout cas, papa, ce qui yote, yango mona bato musu bana musu abi oza best daddy na kati ya mokili mobimba. Wow! Pona nini? Pona ba bien fait, pona nyonso oyo papa asali na kati ya vie na ye. Bien aimé, tu comprendras que la vie de prière selon l'église, ndenge tokoma koloba prière. Prière ezali toute une vie. Masolo ya toute une vie. Mais evani na kati ya intimité. Parce que mutu oyo tozako papa oyo tozako solo na ye. Po okota na intimité na ye. Ebongi otika makambo oyo alingaka te. Par exemple le péché. Il n'a jamais accepté le péché. Donc ce qu'on vani na vie à péché. Papa nyonso na kati ya ndaku na ye. Esika ya azali soki ozali ko umela na kati ya vie ya biloko ya pekisi bokoyoka na ete papa kokota na ndako yo po okoti azako kipe yote moyen opusa pembeni ezali te olongwe mwana te ozakaka mwana me ozali privé na ba droit mususu akoki kopeso yango te. Pourquoi? Parce que communication na yo na ye esi ebebi. Bien-aimé, tolingi kokomisa, tokomisa église, eza makambo moko très spirituel, et que tokomisa ngo vie na biso, une vie na biso, tozo vivre yango, et puis tokomisa papa wana une réalité. Ce qui nzamba komi une réalité, a komi camarade na yo, oyo koloba ke à tout moment, nazana droit ya kosolola na papa nanga, nalingi ko poser situation. Bien aimé, okolukaka ba conseiller te pe ba secret na yo e kobimaka jamais na miso ya bato. Parce que aussi okomi na mutu oyo okoki ko partager na ye intimité na yo nyonso. Et mutu wana ako rendre au centuple bien aimé dans le Seigneur. Ne o comprendre. Parce que awa peut-être tozo zelaka non. Il nous faut verser boy. Oui, nous allons lire la parole de Dieu. Mais avant de lire la parole de Dieu, to lingi to expliquer que parole de Dieu oyo tokobana kotanga pendant na enseignement na biso ezali juste koya ko renforcer thèse oyo tozali kolobela ao. Qu'est-ce que c'est la prière? En revanche, na réponse, prière ezanine. Soki na kolela na yebi mutuni na koke na kena na lelela siko na zolela papa. Est-ce que soki muto ke kolela papa na eza publicité? A salongo publicité te. Est-ce qu'il faut pas penser et loko eza ko salanga pasi na moment oyo chrétien na comprendre te, il faut ba ebisa ba pousser ye. Pe baza ko pousser tout bela masumu. To komi na moment o tout bela masumu na yo, obani ko tout bela masumu. Tokomi na momale, banako senga molimo monsanto. Obaniko, bien aimé, jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand ces choses et qu'on a la vie na yo? Ces choses et qu'on a la automatique. Jusqu'à quand? Tokoya bien aimé dans le Seigneur. Olé que to s'occuper na ba oyo baza ba nouveau né. Poto la kisabango lolenge babonde laka. Tozola kisa même ou toi sali 10 ans, 20 ans, 30 ans. Na kati tonga nzambe. Toubela masumu na yo. Toubela masumu na yo. Bien aimé dans cette récitation là. Eli koloba ete nano toyebi penza nzambe te. Toyebi pe prier. Tina ya prière te. La prière ezali vi na yo. Ya conversation, ya intimité entre yo na papa na yo. C'est tout. Point barre. Peut comprendre que okoki kosolona papa wana à n'importe quel moment parce que c'est ton père. Et yo moko soki otali bien que non ngana papa tosi tobebani oyebi comment okoki kobongisa église et c'est facilité yo elakisi yo que voilà yo kobeba na papa tala makam papa lingaka te yango yo.
maintenant ekomi nde na vie na yo oyebi déjà que na moment oyo eloko nga na sali atanga moko. D'ailleurs avant yo loba papa ye moko na nzela molimo na kati na yo aza koyebisa lobi mwana nga eloko yo zo sala nga nazo sepela na yango te, à moins que tu n'es pas un enfant de Dieu. Mais ce qu'on zali déjà nyonso kolingo bando sala papa déjà bana opekisa yo okoka bandi koloba na kati na yo alobi ne faites pas ça naza content na yo te. Directement on comprendre que ngai ndenge naza boye vi na nga ndenge eza boye eza lisu vi na nga moko te ekomi vi na nga na papa na nga. Est-ce que tokoki ko créer climat wana ya makasi? Bien aimé tokende kotanga yango moni na 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17. Bien aimé oyebi verset wana priez sans cesse. Abi bondela na kotika te prier sans cesse elingi clairement koloba nini. Bien aimé toi on a besoin ba réciter ba verset te pour la prière. Toi on a besoin yo o comprendre qu'est-ce que la prière. Donc ezali clé moko ba fongoli balobi ke ozala susu na audience te. Mutu akotelema na place na yo te po asengela yo te. Okomi mwana na nzambe, okomi na droit yo moko loba na papa na yo. Voilà tout. Yango wana ataba memi verset na gauche na droite, mais enseignement wana ezali po ekotisa yo na ba droit na yo et puis yo respecter ba devoir na yo envers papa na yo. 1 Thessaloniciens chapitre 5 au verset 17. Priez sans cesse. Elingi kolobake balingi communication na yo na papa na yo ekatana te ezala permanent à tout moment boseka na ye ensemble. Ozana mobembo zotambola ozana kati ya musala ozako sala partout ozali soki muto aza pembeni wana te mais ozana papa na kati na yo bosolola na papa na yo. Bien aimé dans le Seigneur, développer bonzambe katikati na yo à tout moment, à tout lieu na bisika nyonso. Voilà le verset ezali koloba seulement que o prier sans cesse. Eza soki tolingi to banda kobondela o bandi ko kanga miso bandi ko non, la prière aussi ezali une vie. Ezali comportement moto oyo azako solo la en permanence na papa na ye o azali nzambe ako reflecter image ya tata wana. Parce que ceux qui bovani na motu mingi elonge kokanaka bizalele kokanaka okomona pe na elobeli ekomi kokokana nyonso yo lobaka nde oye pe azoloba. Donc boko nalinga omoni na kati ya motema nanga na oyemba nzembo boete na oyemba alléluia papa abi onga pe nazoyemba te wana ba esprit tellement ekokani sikoyo lokola ba esprit ekokani makasi bien aimé dans le Seigneur et sali que yo na papa na yo bilonge bandi kokokana makambo bandi kokokana donc ezana biloko musoko stenga te kokoma automatique. Alléluia, alléluia. Qu'est-ce que la prière? Ezate ke mutu moko lelo apesa biso oyo topesa kana kati ya église bokoya jeûne eza ba exercice boya jeûne à 3 jours eza exercice eza enseignement boya jeûne à 4 jours boya bosala bobona boy wana baza kolakisa ezali po yo o pratiquer yango na kati ya vie na yo oyebi déjà que ce qui problème boye ezali c'est-à-dire que bongi na sala ta jeûne. Donc lokola oye compliqué nga boye e bongi na kene na jeûne. Lokola oye salinga boye e bongi na sala bobona. Voilà le pourquoi oyo tozali kolobela alobi que prier sans cesse na 1 Thessaloniciens au chapitre 5 et au verset 17. Alors, tango toke ba Bible bon, pona nini parce que prière tout d'abord ezali ko apporter solution. Prière ezali ko apporter même. Donc, au balobi ke image nzambe ezali ko se reflecter na kati na biso tango tozali juste na conversation permanente na nzambe. Yango balobi ete elongi ya Moïse tango azali ko kitana ngomba ezali ko ngenga.
gloire ya nzambe ezali kongenga na kati na ye. Pourquoi? Ezali permanence ya prière ya dialogue entre ye na nzambe na ye. Bien aimé, mutu oyo aumeli pembeni ya nzambe ako reflecte bon nzambe na kati ya vie na ye. Parce que kozala bongo tokotanga yango na livre na biso ya Jean chapitre 14 verset 12 à 14. Nazotanga na livre ya Jean chapitre 14 verset 12 à 14. Wana tokokende komona nini ezali koleka wana na kati. Donc la prière apporte encore la gloire de Dieu. La prière apporte la gloire de Dieu. Yango komona ke bandeko ebele oyo bazalaki baza koumela pembeni ya makolo ya nzambe bazali kokoma lokola ye nzambe. Baza kokoma makasi mingi koleka. Baza kokoma lokola ye nzambe. Pourquoi? Parce que ba comprendre secret ya prière, secret ya koumela liboso ya papa wana. Jean chapitre 14. Tokeye na verset 12 à 14. Et le beli bao bakomaka pe bakomi kaka. En vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais. Et il en fera de plus grands parce que je m'en vais au Père. 13. Et tout ce que vous demanderez à mon nom, je le ferai afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose à mon nom, je le ferai. Bien aimé. Donc, verset oyo elingi kolote que eza la récitation. Non, to comprendre yango pour te mettre en pratique et que la prière eza la vie mobima na kati na biso. Mais verset oyo ezali kwa kopesa biso assurance ya kozwa vie na biso ya prière na kati ya bomo na biso. Est-ce que ça on comprend de sika wana? C'est-à-dire que verset za kwa appuyer car en vérité, je vous l'ai dit, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais. Voilà. Donc, tellement que okoma na elongi na ye, okoma na idéologie na ye. Bien aimé dans le Seigneur, okoma lokola ye, okosala makambo pe lokola kaka ye. C'est ça aussi le problème. Ne angwana eza kitoko makasi parce que okosala makambo lokola ye. Alobi okosala makambo lokola et puis okosala kutu koleka na oye asalaki. Pourquoi? Parce que ya keye pa ya papa. Or tango azoloba keye pa ya papa, nde alobaki encore un peu de temps na zokende. Mais encore un peu de temps na kozana kati na bino. Et à ce moment, aye kovana na kati ya chrétien. Donc chrétien azaka ye mo côté. Na Jésus-Christ na nzambe, donc divinité mobimba. Et ye kovana na kati ya chrétien. Parce que moi et le Père nous sommes un. Ba ye kovana, Saint-Esprit na ye baza un. Ba vani na kati na yo. Yangwana monike, Bible za koloba, celui qui est en nous, il est plus fort que celui qui est dans le monde. Ne craignez rien, bien-aimé dans le Seigneur. Kobanga est l'autre côté. Le problème, c'est de développer cette intimité. Ya bon Zambé na katikati na yo. Nanzela ya masolo. À tout moment, même na kati ya ma pensée na yo. La prière, c'est une vie. Et sa conversation na solo la à tout moment. Na posé ma question difficile. Que mokile koki ko répondre te. O ezali clair te. Fortifie-toi, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Alors, mususu bazo pesa biso. Prière ezali eza eloko kitoko pona nzambe. Donc masolo tango zo umela liboso na ye azana esengo makasi pona yo. Azana esengo makasi pona yo. Toke otanga na livre à Proverbes chapitre 15. Kuna tokomona ye. Alléluia. Azana esengo makasi pona mutu oyo azali kozwa tana ye ya kovana ensemble na ye. Soki Jésus asalaki makambo minene na se amoyi ezalaki parce que habitude na ye
ezalaki tout le temps azala na communication permanente na papa. Proverbe. Toke na Proverbe chapitre 15. Chapitre 15 au verset 8. Bible lobi na biso boy. Les sacrifices des méchants est en horreur à l'Éternel, mais la prière des hommes droits lui est agréable. Omoni. Donc prière ya mwana na nzambe oyo abongoli motema na lolenge ya solo. Tango kaka lingia banda koloba papa chelitoi. Abi mwana onga na lingaka. Alléluia. Ote to bonde la ka ezo umela te nzambe azana batu oyo soki kaka te ayoki. Est-ce que vous avez se souvenir babomi Abel dès que bani ko crier nzamba yoki pe alandi attaquer mutoyo abomiye. Bien aimé, nzambe azali attentif na masolo na kolela ya bana nyonso oyo balingaka ye ba oyo bakoma na intimité na ye. Ezana bana mususu bakoma na intimité permanent na papa na bango oto bengi nzambe. Bato wana bakoki ko échouer na kati banzela ba prière ata mukete. C'est ça le problème avec le chrétien. Oh babengami ke baza ba chrétien. Tokeye kotanga na livre ya Matthieu chapitre 26. Matthieu chapitre 26. Tomo na Bible ezali kolobela okene na verset 41. Matthieu 26 41. Bible lobi boy. Na 41. Veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Je reprends. Veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. J'explique. Na mutu oyo azali makanisi na ye, vi na ye esi ekomi mabondeli. Azali na intimité mingi na nzambe. Masolo na ye ta ebele azali kolekisa yango na nzambe. Koma mutu wana akoki kotombe na tentation. Mutu oyo azali kotombe na tentation, eza mutu oyo masolo na ye ezali permanente na papa na ye. Biyoka yoka, bibenga benga, distraction. Mutu wana akotombe na kati ya ba tentation. Ebele. Puisque nzambe atie esprit na kati na biso, eza disponible na kati ya ba vie na biso. Mais lokola esprit ezali disponible, et que tozali kopesa esprit ya nzambe, nzela te po asala mosala. Bien aimé, yangwana balobiete, mingi nini eza kodomine, ezali misala ya nzoto eza kodomine. C'est pourquoi le verset dit, mais la chair est faible. Faiblesse ya misala ya nzoto na biso, yangonde eza kokotisa biso, tokweya na kati ya ba piège ya Satan. Mais balobiete, tokengela makanisi na biso. Veillez. Avant tout le bateau banako prier. To veiller na ba comportement na biso. To veiller na langage na biso. To veiller na etamboli na biso. To veiller na relation entre ngai na moninga na ngai. To veiller na vie à péché. To veiller na kata makamnyo tozali kosala. Et après avoir veillé, médité, kotala bien, que na veillé, na péché qui quelque part. Maintenant, je peux maintenant entrer en prière. Peut-être, na kei pona senga pardon et pas ya papa. Pour être, na la protéger na temps ya mabe. C'est Jésus qui parle ça. Et puis Jésus a l'obéi. Il s'éloigna une seconde fois et pria ainsi. Père, mon Père,
s'il n'est pas possible que cette coupe s'éloigne sans que je la boive, que ta volonté soit faite. Il revint et trouva encore endormis, car leurs yeux étaient apaisantis. Il les quitta et s'éloigna, et il pria pour la troisième fois, répétant les mêmes paroles. Puis il alla vers ses disciples et leur dit, vous dormez maintenant et vous ne vous reposez. Voici l'heure est proche. Et le Fils de l'homme est livré aux mains des pécheurs. Bien-aimés dans le Seigneur, tango yo zakaka na kati ya pongi. Soki komi moment ya kosolola na Nzambe, moment ya prière, moment yo nimbaka. Mais na moment ya TikTok onimbaka na yo te. Na moment ya ba série onimbaka na yo te. Ozozela oyebi na ba kombo ya batu nyonso basalaka film. Bazala ba brésilien, bazala ba nani, oyebi na ba kombo na ba histoire na bango très bien, mais ba verset musu na Bible oyebi te, na chapitre oyebi te. Bien-aimés dans le Seigneur, où est-ce que nous allons? Distraction eza kozwa place ya makasi na kati ya ba vie na biso. Mais Nzambe azana besoin ke ngai na yo tozonga na kati ya intimité. Alléluia. Alléluia. Tozali kotanga verset mususu. Soki totangi Matthieu chapitre 7 au verset 7. Les versets congolais. Ça c'est les versets congolais. Partout dans les quartiers. Bisika na baveni. Okoyoka makelele na bambunda. Matthieu chapitre 7, 7. Kosenga na kosenga. Donc tokomaka kosenga na kosenga. Jamais tomemaka masolo. Jamais tokotaka na intimité. Biso eloko toyebika kosenga. Na mutu aza na eta ya mabe aza kosenga. Yango aza koselemanta aza kozwa te. Bible elobi ete, vous demandez et vous ne recevez pas. Parce que vous demandez très mal. Pourquoi? Parce que biso ezakaka kosenga na Matthieu chapitre 7 oyo. Donc batu ba memorizango na kati ya mutu na bango, mais na ndenge ya désordre. Bato bazako kene kosenga, ils ne sont pas en communion avec Dieu. Bazana communion te na Nzambe te. Mais balingi na bango kosenga. Pitoyable. 1 Jean. Totangi na livre 1 Jean. Chapitre 5. Livre 1 Jean chapitre 5. Verset 14. 14 à 15. Yomutoza kolanda ngai kuna 1 Jean chapitre 5 verset 14 à 15. 14 elobi. Nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Akoyoka me akoyoka te muto oyo asaka bwanini na ye. Akoyoka te muto oyo azana lisumu. Akoyoka te muto oyo azangi kolimbisa baninga. Akoyoka ye te. Bien-aimé atosali ndenge nini. Soki okanga baninga na kati ya motema na yo. Soki ozana ba problème boya kolimbisa. Bolimbisi pe epai na yo ezali te. Prière oyo pe ekoleka te. Ozolekisa na yo temps ya pamba. Gagner temps. Soko gagner temps ekozala malamu. Ndenge nini okoki ko gagner temps. Oko gagner temps seulement. Na tango yo oko se mettre en ordre na baninga mususu. Et puis na Nzambe. Yango Bible dit que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. 15. Et si nous savons qu'il nous écoute, quelque chose que nous demandions, nous savons que nous possédons la chose que nous lui avons demandé. Bien-aimé, bato oyo bazana assurance oyo
ezali kaka bato oyo bazali born again, bana na nzambe ya solo, ba oyo relation ezali ya kokatana te, ba oyo bazali na intimité na ye. Yango wana okomona bato ebele basalaka ke bazali kobondela nzambe, abina zo bondela na umeli na kobondela. Bien-aimé ayokaka yo te, regarde-toi, regarde comportement na yo. Est-ce que boza na relation na nzambe? Ce qui boza na relation na nzambe te, prière wana ezali pamba. Ata mutu akoki kokotela yo, po ete aya kobondela na place na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, aussi longtemps que rideau ya temple ezalaki ya kokatana, ezalaki po yo ozala na accès ya kosenga yo moko oleka na nzela ya moto mosusu te. Alléluia. Tozali kotanga na livre Marc chapitre 1. Marc chapitre 1, verset 35. Bible lobi na Marc chapitre 1, dans verset 35. Bible lobi boye. Vers le matin, pendant qu'il faisait encore très sombre, il s'éleva et sortit pour aller dans un lieu désert où il pria. C'est-à-dire, ici, je voulais dire encore qu'on répétait dans l'elo qu'on a lobaki précédemment à ce qui concerne les secrets. Prière ezali kaka oyo bazako forcer yote. O église mikolo yo tozana vie à prière te. Non, l'église c'est toi. L'église c'est toi. L'église donne des enseignements pour que yo o comprendre la vie de prière, c'est l'intimité entre toi et Dieu. Ce n'est pas la vie de l'église bâtiment, non. Parce que chaque chrétien est une église de Jésus-Christ. Et que l'Esprit de Dieu réside en toi. Et que yonde et bon Dieu t'a vie na yo en prière en permanence. Permanence na kati ya makanisi na yo, na motema na yo, na kati ya vie na yo, o inculqué yango na bana na yo, et comme la récitation na kati ya vie ya bana na yo, cette vie de prière intense, cette intimité intense entre bana na yo, entre yo na nzambe na bino, c'est ce que le Seigneur vous demande. Alléluia. Bien-aimé, eloko moko te ezali impossible pa ya nzambe. Eko koma impossible tango ozana intimité te, tango relation ezali esi ekatanaki. Voilà, impossibilité ezako uta na niveau wana. Na livre ya Jérémie 33, 3 elobinin. Voilà, Jérémie 33, 3. Tozoleka toujours na nyonso tokeye na biso ka totanga poto comprendre nini bazali kolobela biso. Invoque-moi, je te répondrai. Donc moi na nzambe nyonso ya kobenga nzambe, nzambe ako répondre ye. Alobi te otika la kimia te ako répondre yo. Siko, ce qui nzamba doit répondre yote, osa na problème. Invoque-moi, je te répondrai. Pas seulement je te répondrai, je t'annoncerai de grandes choses. Mais makambo eza pona ngai na yo. Mais comment toza kozwa yango te? Il faut tala oza la na intimité na nzambe te. Ya solo oyaka na yo na église. Bâtiment. Ya solo opesaka na yo dîme. Mais ozana intimité na nzambe te. Bazako conseiller ozala na intimité personnelle na nzambe na yo. Les jours où tu auras l'intimité personnelle avec ton Dieu, les choses vont changer. Oko bousculer makambo na kati ya vie na yo. Oko mona makambo kokamwa na vie na yo.
je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Mais verset où ezali pona yo, eza pona yo, eza na makambo ebele oyebite. Mais ce qui peut pousser muto ala ayebiso ba secret na ye, eza ceux qui bokomi na intimité permanente. Nde muto bandi ko révéler ba secret na ye et pas na yo. J'insiste na pokwa na lelo, naza ko insister na enseignement sur la prière. Ezali clé ya makasi entre yo na Nzambe na papa na yo. Awa kutu naza ko éviter kolobela le terme Nzambe na yo, mais je voulais bien ko appliquer le terme papa na yo. Alors, tokiti na verset na Psaume, ce que na Psaume chapitre 8 au verset 2. Mais papa oyo azalaka na besoin. Psaume chapitre 8 au verset 2. Éternel notre Dieu, éternel notre Seigneur plutôt, pardon, que ton nom est magnifique, magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Nani David, tellement que David azalaki motoyo abandaki kosolola na papa na ye makasi, a bénéficié na ba grâce ebele pa ya papa na ye na kati ya masolo. Papa na ye a révélé makambo ebele, a memi eti na trône. Mutoyo abandaki ko azalaki na kati ya zamba. Na kati ya intimité wana David a bénéficié na ebele. Et c'est pourquoi David, lelo a komi pe koloba, a komi ko adorer, a lobi ki a monate. Bien aimé, aussi longtemps biso tozaka na ba question, ya komi tuna. Est-ce que Nzamba ngo azalaka to azalaka te? Est-ce que Nzamba ngo ayokaka to ayokaka ngai te? Mais na ngambo kuna tomoni ba David baza déjà kokumisa ye. Ba David baza kobinela ye pona ba bienfait oyo asali na kati. Ba moni loboko na ye. A cause ya intimité na bango, bato ebele na ke koluka Nzambe. Oyebi ke ti lelo na azwa ete. Mutu andengwa na kozala na problème. Alukaka Nzambe tango azana ba problème. Nzambe balukaka yete. Il faut osala Nzambe akoma permanent, beaucoup bozala ba ami, azala intime na yo. Mais kolukaka yete lokola Marthe na Marie. Nzamba kendaka koma kamusika. Pe problème kweli bango. Akomi koluka benga Nzambe wana, po Nzambe ana ya. Aya kosekwisa Lazare. Bien aimé dans le Seigneur, il faut qu'on quitte état ya Marie na Marthe. Parce que pendant période na bango Nzamba bandaki kokende. Nzamba bana pe koyebisa bango ete bozela nano muke. Bozela ata moi 2 jours, ata moi 3 jours. Ata ko babana ekosolola. Babana ekosolola. Yango moni ke tango ya ye po avanda. Asolola na bango. Mususu akene kolamba. Très distrait. Akene kolamba. Tellement que kolamba wana ba mususu balinga bazolo ba makambo na Nzambe aza attaché tellement na makambo mokili. Mais ezomona na kanete eza bien. Alobi ke par oyo ya aza koyoka bakoki ko ote yango epa na ete. Mais oyo zo sala kuna ekoleka. Bien aimé, ezana biloko ebele toza ko s'attacher nango. Biloko wana ekofuta biso eloko te. Modérateur alobi que les saliers est individuel. Ya solo. Donc individuel wana mwana. Ozala mwana ozala mukolo. Mwana na mwana kobendana. Voilà bien aimé dans le Seigneur. Donc tolobina situation ya David. Akumisaki Nzambe pona nini?
Parce que David a compris que ngai David soki nazali boye ezali pona nzambe na ngai. Parce que nzambe apesaki biloko ebele na kati ya vie na ye. Tokomi na suka parce que toujours salela toujours tango to bandai na quelques minutes en retard mais toko récupérer yango te toko si enseignement na biso sur la prière na mokolo ya lobi pona lelo to suki wana tozali ko bondela nzambe pona kotika peuple de Dieu na kati na loboko na nzambe po ete nzambe azala na bino. Seigneur Dieu de gloire, to pesi yo merci pendant moment oyo osunga ki biso poto partager na o etali enseignement na biso sur la prière, dialogue permanent, intimité na yo elongo. Sunga biso to vivre yango ezala vie pona biso en permanence na kombo na Yesu Kristo azali kolo pe mosungi na biso. Amen. Bien-aimé, tokutani na mukolo ya lobi na même heure 20h juste tokutani mais partager message na biso nzamba eba na kopambola bandeko nyonso baza na ligne nzamba pambola bino tokutani na mukolo ya lobi ezaki wa bino Pasteur Léon K tokutani lobi. Bye.